Chers abonnés de Vie Télévision, je vous dis bonjour. La joie serait toujours grande de vous présenter cette émission. Merci énormément. Sinon, n'oubliez pas notre rendez-vous chaque mardi à partir de 16 h à la télévision, canal 61 sur TNT. Et une rediffusion est réservée pour vous chaque samedi à partir de 13 h. Sinon, si vous nous ratez à la télévision, allez-y, vous abonnez sur Eyokani Télévision. Nous sommes là. C'est là où vous allez vous rattraper par rapport à toutes nos émissions que nous faisons passer à la télévision. Sinon, pour aujourd'hui, j'ai pour vous l'une des artistes que vous avez plus demandé sur Internet comme à la télévision. Alors, merci énormément pour vos appels. Je m'en vais directement au PSA Mbote parce que yende mutobe tane listolo lelo ya mulai mingite ya mukuse même et la bref pour nous pour répondre à la question na bino bosengaki. Bonjour maman Belinda. Bonjour maman. Vous allez bien? Très bien. Sourire en face, c'est ça numéro na TV. Ah, vraiment, merci beaucoup. D'accord. Maman Belinda, bete la bisona listolo. Théâtre. Et comment la vie na ona nundengini? Bon, nga penza vie na nga théâtre ezanga te eza président Caleb nde mutame manga nga na yeba eloko eza kati na nga te. Mais ye en tant que moteur ordinateur, il avait compris que moi soza ne loko mo boya bolamu o eko bakisa un plus yango wana omomoni ke ayaki na vie na nga et puis azwaki nga lelo na koma ko sala théâtre. Ambition ezalaka tango zokola ezalaka théâtre ezalaka eloko nini? Non, nazalaki na ambition na te, nazalaki na besoin na te na bandota la petit. Donc ça arrivait comme ça dans ma vie à partir à Charlène. Les gens nous disaient que toye à Tokokani. Oui, et angwana siko esalaki na ye banana président Caleb, tant on a luki koye banana président Caleb, nde sala peke président Caleb a découvrir eloko ezana katinanga et voilà, je suis là. D'accord, merci beaucoup. Ressemblance, on a monté au groupe Sinark. Ah oui, oui, oui. Il y a un de manga et puis na kangama, na yoko comprendre que ezala ke sikananga. Ouais. Vraiment, beaucoup n'aura pas battu toujours natif. Oui, nzamba yebaka pourquoi akutanisa bato asangisa bato donc ezara ne loko mo esala rapport akutanisa bato. Donc quelque part, toko loba que Charlène azaki pe idole non quelque part, mais relation ni bozara na ngoti lelo bosolo laka akochayo pe mwandamo. Ça c'est ma grande sœur chérie que je salue. Tozalaka très bien. Batbako Sabino te mo sabe un petit na la tikela manteau. Donc c'est vraiment une grande sœur. Donc il est vraiment azayanga tozalaka tellement bien sans microbe. Sans microbe. Oui. Et zéro microbe, ndebalobaka. Mais sinon aujourd'hui okoko loba nini que théâtre lelo soko boti mwana kotika e passa à théâtre oui ou non? Non, bon, waneza posa ya mwana na koki kotinda mwana na posa na ngati. Il faut ça eloko yi alingi pour azala à l'aise. Voilà. Mais nga na kotindika mwana te ke sala bo. Ce qui est poni kasi. Yeso aponi oui, c'est sa vie. C'est que vie n'est peut-être amu ko bunganiza kuna amoni keza posa na na koki ko pekisa ete na ko henriate kaka na ba conseil po ayeba mokili yango ndenge ezali. Théâtre memela onini. Ya ozala kana ngote. Ebele lelo nazana yo grâce à théâtre. Donc ce qui yote na lingaki na yeba na lingana théâtre te na ngana yeba yote voilà. Donc ce théâtre ne mutu sala ki ngana yeba yo mokili mobimba yebanga lelo nazana ba fan partout. Nazana batu partout. Et bakiselange ebele na koma bamboka sala ya libota na moko mekoma ya biso. Na koma bino lelo kutu soki likambino nde bozala. Tam si libote roza moi pembeni me bino bat bo telema. Na koma na famille partout poto wapi donc na yebana déjà mutazo uta poto na tokuta na te menzo rato yebana donc voilà bola mo théâtre salé langai. Ça je confirme. Pièce na liboso ya théâtre au joueur na Katia Sinark difficulté ni nous alara nan. Non en tout cas la joie qui na difficulté te hein nazai ki pe bien nazai na coaching mutabando coachinga mama Marie Missam pe à sonam yende mutazala kinanga donc ala kisanga nyonso. Premier épisode na monaki bien te deuxième na mi monabi na deuxième na bi na ko sala plus mieux que oyo alors na sala ki on a se donaki et tout c'était excellent. Souvenir ni retenir na Marie Missamu. Na koka koloba te c'est une mère. Maman mo mutema malambo limisa biso pona makelele. Maman mo mutema malamu azalaka toujours nanga kolakisanga ko telemisanga so na meki ko boiter vraiment je l'aime beaucoup. Et à son âme, maman Marie Missamu, remplie de talent, vraiment très humble comme pas permis. Vraiment, on a évité son akolo banini par rapport à témoignage à Marie Missamu, c'était tellement grand. Lelo, na théâtre, au sali théâtre, ti esika oyo komi.
banani oyo soki otali bango na kati ya théâtre milobelaka te aosala mosala malamu baza ebele Irsel Pechanga Monsanto Mama Esther Ngalasi baza ebele ba Julien baza siteka bato ya pa na bino non na siteka ya biso Irsel aza pa na biso te joa mingi mpe na bino Mama Ani ya groupe Simba donc baza ebele vraiment baza vraiment ebele Ok. Et qu'est-ce qui se passe entre les filles de théâtre Babi Boyo Kanate Boyo la ranini exactement. En tout cas, wana bakosi tozala la biso bien, toza famille. Merci. Je crois que tozala obligé au katana nous awa. Te to monani mikolo oyekoya. Au revoir. Très bientôt. Bye. Bye.